Donc ntango bapesi nga sango ya ya Roger ke mondira akufi, place naye comprendre ke liwa ezalaka, nayebi o ya Roger akufi, nandimaki yango. Soki nayebi biso ti lelo bavoice na ye ezalaka nango, naloba yango normal. Mais ya président Mondori, nalelaki lisusu. Mwana change ta ya na mbala, il fallait pas otya nini wana. Yo moni Mondori, fo olongola na yo. Donc nakaki mpasi wana evandaki ngelakaki nga ti lelo. Oyo akozala nde na bandeko, nandimi te bandeko nde bakozala toujours na souci oyo na mpasi onga nazalaka nango na motema na nga ti lelo ya koperdre motu moko alakisaka nga mosala. C'est grâce à lui. Soki Mondori azalaki président moko malamu te, alingaka tikanga ata mosusu na basiti nazalaki nango, ata mosusu alingaka lokota malade. Mais azalaki président moko aprotégeaki nga te, mobulu te na vie na ngai. Nayebi nde basalaka mobulu te na vie na ngai. Nde naza bosite mbaga boye, ntina koma mama mobimba boye, natika komata na bimi mibali te, ni seti mibali omonaka natikala kozwa mobulu te. Ah ouais. Ndambo nazwi ye na ndako. Donc c'est qu'il faut tout contribuer maloba epe. Te, epela kosi ye moko aza conscient, ayebi ka conscient. Voilà, ye moko ayebi, alobi bongo po amike septième bagarre oloba. Donc eza bongo te. Ok. Mesdames et messieurs, bonjour et bonsoir. Par rapport à l'heure que vous allez suivre cette émission, eh bien, votre humble serviteur Boub Molema, le suprême, vous dit bonjour, bonsoir là où vous êtes. Merci infiniment à toute l'équipe technique qui a toujours quoi assister partout là où vous êtes. Vous êtes sur Jeunette Wai quoi TV. Merci infiniment à Tridon Mobutu pour son assistance. Merci à toi Steven. La politique oblige. Merci beaucoup mon frère. Merci à toi Gogan le suprême, Eric Kenzo, Eric Moulasi, Boud des eaux continue toujours Tinelo. Boud ne tombera jamais. Merci mesdames et messieurs. Merci à ma maman chérie qui me soutient de loin, de loin, de près. Maman Eline de Marie-Josée, merci infiniment. Mesdames et messieurs, votre émission témoignage, ça date pas de longtemps. Une conception, il y a Bob Molema le suprême et Pesami et Palanga Morope, voilà. Aujourd'hui, c'est une personnalité au binonio surtout Bouébi, hein, c'est pas vraiment une dame à présenter dans le monde artistique, dans le monde journalistique, donc Aza vraiment est représenté. Elle s'appelle tout simplement Septième Bagarre. Septième Bagarre, aujourd'hui dans le plateau, il y a émission la bino où bandi déjà consommer mais témoignage. Et quant à moi, j'ai dit un grand bonjour et bonne année à toi, Septième Bagarre, malgré ton côté déjà fait. Ouais, bonne année, bonjour, merci pareillement. Ça va? Non, non, ça va. Et mon maman? Marmios, tout ça marche? Oui, mais on habite. Nangolo, ça va. Ok, merci. Un petit coucou dans votre surtout et partout dans le monde. En tout cas, bandeko nanga nyonso kande balobi ya partout dans le monde, vraiment nayebi ke bonne année elekaki bien, tofutaki bien malgré mais Nzambe atiaki loboko, talaka biso bana prophète Konde Polo Dominique. Donc tozalaki bien elongo na Nkolo Yesu Masiya. Nayebi ke Aminata Ndongala ofutaki bien, nayebi ke Leya Soki na Londres bofutaki bien, Mama Véronique Biaka na Canada ozalaki bien, sans oublier Eugène Ngoma le pétrolier patron na Canada ozalaki bien, nabosani te JP Makengo azalaki bien mpe na poto bisika azalaki. Donc voilà. Merci à vous, merci aussi à notre patron qui est déjà ici à Kinshasa, Rolin Mangala. Donc merci, bienvenue à Kinshasa, na mboka na yo, Brazzaville, Kinshasa, tozaraka eloko moko, Rolin Mangala. Bon séjour à Kinshasa, merci infiniment à Sinan pour tout, donc des lois de près. Voilà, septième bagarre, émission à Bissou et à Vélo, et ça témoignage. Mais avant toute chose, tout banana, petit à petit, bateau ba ebio, bana pe musu ba otso bota malelo, mais batal la route toujours. S'il faut tout, tout ça, tout bête moi en gros, parcours ya septième bagarre, pour te plonger dans la idée na biso témoignage. Parcours na ndenge septième bagarre banda na titre suka na yo ndenge to continuer biso. Oui, merci pour la parole. Septième bagarre, villageoise que je suis, Outaba Kongo, Bakongo na Kisasa, Kisasa, na petit théâtre pa Mondweri, na évolué pa Mondweri, tina longo na sali oyo yanga moko ndenge nazokende ti lelo. Bref, parcours. T'es sûr? Non, mais t'es sûr que parcours non pas na village? Oui, na longwe na longwe Matadi. Na quelle année comme ça? Na 2000. Nasali 21 na Kisasa. 21 ans. Oui. Oui, 2000, oui, awa, première groupe nous avons maman. Mais kaka kuna na longwe pa Mundweri, nde nasali oyo yanga kilo. Donc natambola te, nakenda gauche. C'était quoi l'idée olongwa Bakongo koya awa na Kinshasa? Bon, idée ezalaki te, nde ezalaki nakutaki baprésident na ngai mpe asona président Mundweri Vika Roger, bayaka production moko na Matadi na baprésident Isobe Kisita, bavegau bayaka production moko na Matadi, nani, comment dirais-je, nini, nakutaka mpe nini wana ya Matadi, baya kojouer na Matadi na La Payote. Ntango nakoti yango esili, tellement ke nalingaka théâtre mingi, nakutani na Mundweri, nayebisi, nakendaki koluka bango na flat na bango, nayebisi: "Papa Roger, naza na besoin nga na papa Mundweri yango otili nabengaka papa Mundweri. Papa Mundweri, naza na besoin nasala théâtre. Sabi tozala na Kisasa, tozala na Matadi, yo abi tozala na Kisasa, yo na Matadi, osala théâtre ndenge?" Nayebisi: "Non, naza na famille na Kisasa, nazwaki Kisasa." Donc wana nazalaki na 4e des humanités. Ngai abi: "Donc nde nazomata 4e boye, na oyo akotanga na Kinshasa." Abi: "Bon, tokotala." Atindi nga mpe Esobe, nake pa Esobe, so apesinga 6000 francs. Ntango wana 6000 francs, apesinga 6000 francs. Ezalaki ebele. Oui, ezalaki ebele. Apesinga 6000 francs, biso soki okoya, biso tozalaka na Njili. Tellement que villageoise nazalaki, nayebi Njili yango soza ndenge nini te. Donc alobaki kaka tozalaka na Njili, nzoka nde Njili yango eza monene. Njili yango fange natuna place, voilà, natuna ye te mpo na bike biso na Matadi nde tobike. No, ngai nazalaka na zone de Matadi, nayebi ndenge moto oso nake na zone de, na commune de Matadi, na retrouve facilement. Ozomona, nzoka nde na Kisasa eza bongo te. Donc eloko etroublaki ngai mpe yango wana. Ntango naye Kisasa, naye koluka bango, nakutani na bango, nakutani kutu na bango te, nakutana nde na vieux Gau. Mais avant nakutana na vieux Gau, nakutana ye na Kikedi. Kikedi azali pa vieux Gau, akutala vieux Gau. Nakutani na Kikedi Obe Ntingi, président Kikedi, napesi wa mbote biso ozali. Ye nde sikoyo moto ayambaki nga, apesi ngai bon, si je me trompe pas, ezalaki bon. Abivanda, président Gawa azoya. Navandi nde tokutani na Gawa, abinga makambo etalaka ngai te, etalaka nde Mundweri. Nde tokende, Mundweri akoya na voiture na amemi biso, azongisi biso ti na Kasavu. Nde naye komona place barepetaka. Le même jour yango mpe nde baosalanga test, po moto asalanga test wana mpe ezalaki awabe Lorango mpe ya son âme. Donc c'était comme ça, donc voilà na ndenge na bandi mosala na ngai. Est ce que ezalaki facile na famille, soit maman, papa, ezalaki facile bapesa accès wana okende mbala moko na oya mbala moko na Kinshasa? Non, non, ezalaki facile te. Mpona mpo nasali nano classe te, yango baparent balingaki te. Ntango bazangisi nga kimia, bazangisi nga kimia ngai, bon, lokola naosala théâtre, na continue. Na 2002 naye kozwa diplôme d'état na nga, napesi bango, nasindi kaka, nayebisi bango: "Diplôme yango wana, boza botya na nzungu, bolamba, bolia, mpo nakokisi mposa na bino." Donc nayebisaka bango boki bomwana te, nayebaka te. Sikoyo nakoli, na comprendre ke non, nalobaka mabe, basalaki bongo mpona bolamu na ngai. Donc voilà. Voilà, bapapa basepelaki te. Ntango okomi Kinshasa, bandeko bamoni subitement, bandeko barecevoir yo na Kinshasa, bamoni okomi na théâtre, ils avaient dit quoi? Balobaka nini? En tout cas basepelaki makasi. Bapangi yango ya Matadi vraiment basepelaki makasi. Ometu ba a pangi ebeta Matadi, mpo nga na Matadi bana obina, obina basmerf te. Yo avec John Spill, toza bengo bongo ba John Spill, obengo ba John Spill. Na bana obinga bino banzembo ya Chabarens, nayaki makasi na banzembo ya Chabarens na ya Bobby Brown, okoma monene, nazalaki moke. Nazongi lisusu ya Chabarens, Bobby Brown. Voilà, banzembo na banobina mingi yango wana, po biso na bato banobina na bapromo scolaire quoi. Donc voilà. Et puis entamé carrière na depuis 2002 jusqu'à présent. Et voilà, bah ntango okota carrière na wana, bon, tolobaka famille ezalaka na baproblème mpo tokota na bacarrière na biso, ojoindre vraiment, surtout bino na théâtre, ezalaka un peu trop de problème. Et puis l'heure okoti, nayebi ke ezalaki facile te. Nde toyebaka, nde tomonaka, totalaka nde makambo ekendaka. Okoti na kati ya groupe moko, ezalaka facile te. Okutaki bafille, bagarçon, est ce que bayambaki yo na boboto, na bolingo nyonso to na kati ya motema na bango? Oui, merci mpona motuna. En tout cas, bisika nyonso ezalaka kaka mpasi mpona koyamba, eza difficile, facile te. Moyeboye na ndako ya bato, okuti bambinga ya basi na ya mibali, okuti badisque d'or, voilà, disque d'or azali, badisque d'or, okuti bambinga basi ya bongo, okuti banani, ba badelape, basuper, bato ebele ebele, babijou la reine, bato ebele okuti. Donc eza kwanga te mpona Lelo oyo opese bango, ozala na bango esika moko, donc bozala lokola baninga bapenalty. Donc vraiment ezalaki vraiment makasi. Vraiment, moi je comprends mieux que carrière na ye esalami vite fait, elongwe papa papa Mondweri, osali ya yo moko. Mais en un clin d'œil, bato bamonaka yo, tu as eu le temps ya kosala succès na monde entier. So na naloba monde entier, oui, parce que bato bazali mpe libanda mokili. Eza déjà monde, oui. Oui, Kinshasa okangaki yango déjà, septième bagarre, tout le monde était d'accord avec toi. En un clin d'œil. Bazaka d'accord toujours. Ouais, toujours. Oui. Et puis lelo bato bacomprena te, clic, olongwa. Qu'est-ce qui s'est passé avec na groupe ya Mundweri? En un clin d'œil, olongwa eka mbala moko. Wana bongo wana mpe ya témoignage. Te, tokende, tokotala témoignage kala mingi te. Ezaka émission na biso eza Oh. parcours, tokotala témoignage. Ok, nalongwa, bon, nalongwaki te. So nabenga nalongwa mabe, balongolaki ngai. Oui, balongolaki ngai mpona nini nayebaki te. Ebika ndenge ezala, biloko mokonzi ozobeti yango likofi, oyebi te sans kotuna. Malgré tout nayaki na raison, donc nayoki koperdre raison. Obeti, c'était une bagarre, ouais, obeti eloko ya mokonzi likofi. Likofi, donc oyebi te ke donc eloko ya mokonzi. Donc ntango bakoyebi soki no eloko wana eza ya mokonzi, fallait pas Regret. Déjà nasimbi, natie maboko na motu ndenge Fally ayemba. Donc bafandi nga na ndako, bato bakobenga nga mokolo oyo nga na ko mokolo oyo bango bakolinga quoi. Donc yango nafanda na ndako ti lelo. Mais toutefois tozalaki na réunion na biso moko, bana liso oyo tolongwa ya kala. Tozalaki na réunion na biso, bakikeli bavie gawu lobi, tozalaki na baréunion bapenalty. Donc tozongi lisboy, naza na groupe nanga Kido ya Congo wana apesaka formation. Mais biso nyonso surtout tozongi na baesobe, biso nyonso tozongi lisboy, biso nyonso bato tolongwa longwa tozongi lisboy. Donc kala te bamona film na biso ya bana lisboy oyo Mundweri atika. Donc voilà. Merci beaucoup à Bibiche Kiakou, B majuscule, la grande dame, merci infiniment depuis Belgique. Tokoti, la étape na biso tolinga mingi. Voilà, témoignage. Un jour, le président Mundweri akufi, et les gars qui, on dirait 2 jours, hein, 2 jours, mon bien, un jour, mon après, napesi initiative plus mote mama Olive Lembe, toye le toaccompagnaki ye mama Olive, tokuti yo elongi oyo namoni yo lelo ezalaki elongi wana te oyo ezalaki jour wana. Na ndenge? Donc c'est-à-dire mawa moko boye nakutaka wana nango, ondenge balongolaki yo eloko moko na vie na yo. C'était comme ça, natiaka o caméra. Nazoyeba. Oui, voilà, c'était comme ça. Ezali na Njili. Na Njili. Omoni kolela na yo ezalaki ondire ezowuta, oyi kolela mosusu eza nango normal, moto aleli we kolela ya 7e eza kowuta na kati, ondire na kidiba. So moto atali yo bien te, alandeli yo bien te, osali crise. C'était comme ça, tokangi ka clé moko eza Mundweri. Betela biso batémoignage ya makambo malamu na ya nyonso to oyo ezalaka na kati ya groupe ya Mundweri. Témoignons un peu avec toi. Sikoyo batémoignage na ya Mundweri, omoni nazoloba makambo nini normal. Omoni ntango ozoloba boye, sikoyo oyokisanga mpasi moko boye na kati ya motema na nga. Sorry. Donc mais ezaka tata oyo abotanga, je vous jure, tata oyo abotanga akufaka, nayokaka mpasi oyo nga nayoka na Mundweri te. Ti lelo nakomprena yango te. Mundweri, nalobaka yango, soki ye te nde mokili eyebaka ngai te, parce que grâce à Dieu nde atindelanga président Mundweri Vika Roger ke mokili eyeba ngai. Mundweri azwi ngai na eloko te, azwi ngai na Bakongo Kisasa. Kisasa na ye, motu moko ayebi ngai te. Mundweri asali ngai na façon na ye, na ndenge na ye, na marque na ye. Abimisi ngai, apesi nga chance, afuli nga. Donc ntango bapesi nga sango ya ya Roger ke Mundweri akufi, place na ye comprendre ke liwa ezalaka, nabi o ya Roger akufi te, nandimaki yango te. Soki nayebi so ti lelo bavoice na ye ezalaka nango. Donc ti lelo, donc bavoice na ye nde tosololaka. Donc nazalaka biso navandi, nazwi bavoice nde nazoyoka. Donc omona aza. Nazomona ndenge azali. Ça fait trop. Lobi okuna tovanda, totala télévision na bana na ndako, namona RTA na nini ya Soni Kafuta, batie bango na baelombi bazojoue. Mwana nga change chaîne, nalelaki makasi, nakoki mpasi, namwaki eloko moko boye balamusango. Mais natalaka bavideo ya papa na nga ya matanga, namona nga normal. E papa ya papa kenda, naloba yango normal. Mais ya président Mundweri, nalelaki lisusu. Mwana change pa yana mbala bi fallait pas otya nini wana yo omoni mono ifo olongola na yo. Donc nakaki mpasi wana evandaki ngelataki nga ti lelo oyo akozala nde na bandeko, nandimi te bandeko nde bakozala toujours na souci oyo na mpasi oyo nga nazalaka nango na motema na nga ti lelo ya koperdre motu moko alakisa nga mosala, motu moko anogangela ngai, nga azomonaki azotinda ngai na azokosa ngai, me naye comprendre ke motu oyo aprotegeaki ngai, c'est grâce à lui. Soki mondongi azalaki président moko malamu te, alingaka atika ngai ata mosusu na basuccès nazalaki nango, ata mosusu mpe na ngai nalokota malade, mais azalaki président moko aprotegeaki nga. Parce que osimbaki mpenza. Voilà, aprotegeaki nga. Yango omonaki y avait beaucoup de gens bandolobaki no yeba kozanga kozala mwasi na mobali te, ozomona po vraiment aprotegeaki nga. Yango nalobaka nga naza eloko ya mondweri, naza mwana oyo nauti epa moto mosusu te, naza mwana oyo mondweri azwi na kati ya ndako, asali na marke na ye, abimisi ye. Donc mondweri afulaka nga na motema moko, afulanga na mitema mibale. Ndenge ezalaki epesamaki mpa bato nyonso te. Voilà, donc abimisaka nga na motema ne moko, osantimake no soki motu aye kotya ide boye, abi te akende boye te, asala boye. Donc yana baka molimo nevandaka na motema na kimia. Donc témoignage na ngai mwana pa ya président na ngai Roger Fika Mondweri, paix à son âme, papa moko bien, mobali moko bien, ye mpe kambo alakisaka kopesa moto suspension molimo, bokofanda bosola boseka, mais suspendre na esprit. Donc il était comme ça. Donc bokofanda mi bosola boseka, so na kanda na amanifeste yango te. Donc asuspendre nga na molimo na ye, na esprit na ye, oza suspendu, mais bovandi bozolia na bino, bozomela. Donc ye mpe akotisanga esprit wana, nga mpe nazalaka bongo. Donc nakofanda nao, naosola nao, naoseka na yo, so osala ye nga likambo, donc nasi na suspendre na molimo yo, oyebi te. Donc nasi na privé bamakambo ebele kati na yo oyo na ngai nasala mpa na yo, ta mosusu soki na ngai nabeta yo lisolo moko bodo na privé yango, ya basuspension molimo. Donc ti mokolo na kolongola ngo, nalongo na bea nalongo na suspension. Donc oui, mpona nga vraiment naza sans na ye, navanda na ye monori, nalala na ye monori na bavoyage na babrazzaville, tokende bisika mosusu, bamoni ke toke ba bachambre boye, bozake non bibliosi, bozalaki non, bozolala basi na mibali, tozokende bamatadi, babomba mwana, bozomonake non, tozokende président mosu aprotege biso, abike non, yo me gauche mposa na boma awa, bana basi nyonso tu bakota na chambre na ngai wana, biso nyonso na bamoyindo na babijou la reine na bahermine nzongo, biso nyonso tu mundu akomata biso tolali na chambre ya président. Te, président wana protege biso, bango baza baprésident, bango bayebani ntina. Omoni mutu aza na succès makasi na kati ya groupe, baprotegeaka ye. Bakobenda bino, bakobenda bino succès kaka na nsima mokongo. Naozwa image wana ntango obeta masolo, naomona yo wana ti ya lelo, donc naomona. Yango moni bato ebele ta mosusu abanga kolala danseuse, abike bato mosusu babanga kolala danseuse, abike à partir ya danseuse moto mosusu akotravaille sexe ya danseuse mpona azwa motu oyo abimaka na ye, oyo abike non abimaka na kingani, ozo comprendre, abi ana kozwa ye facilement lokola alingaka danseuse wana. Donc nabeta na danseuse oyo akwesela ngai, ntango ya kozwa ye ngai nayebi ndenge ngai so na kozwa, ozo comprendre. Donc eza makambo moko mingi bayebaka yango te, eza kaka danseuse te, même motu normal, ata mwasi mosusu boye ya quartier, babi garçon alinga mwasi mingi, nakotravaille ndenge nini, fo nabete na lobongo na badanseuse, parce que elongo nakoyaka mingi na badanseuse. Donc voilà, donc ngai vraiment président na ngai bando koprotege nga, so na bi à 100 mabe à 99. Yango ntango namona bino baide ye kuna septième bagarre, nga kutu bazolanga baide mpena na ye te. Donc bayebi ke septième bagarre azalaka na monde moko boye, nazotu Nzambe akangola, fungola, pambola, koyeba Nzambe te, tiko nayebi Nzambe te, mobulu te na vie na ngai, nayebi nde basalaka mobulu te na vie na ngai, nde naza bo septième bagarre boye, ntina koma mama mobimba boye, natika komata na bi mibali te, ni seti mibali, omonaka natikala kozwa mobulu te. Tala naza bobo tridon Mobutu ayebi vini oyo nga azalaka nango na le passé, naluti oloba ngo aya koyeba Nzambe te. Voilà, sikoyo naye koyeba Nzambe, nauti oloba ngo timona prophète Konde Polo Dominique. Tapisi mbote. Voilà, merci. Talaka naboti bana bagogan suprême wana, bana ngai liboso naboti na kati ya kilo ya Kongo, gogan nauti na groupe na ngai suprême. Mais bon, nde boweleli ye na motu. Suprême. Motu moko ayebisi nga na émission kaka ya témoignage, alobi ke ye nde moto abimisa Gogan, atangi bato mosusu te. Nayebi te wana soki nde fona oyamba Gogan. Na émission na yo otuna ye, we mpo ngai nayebi ke mon fils nazwi ye na kati ya ndako na bango na libaya. Ngai nazofuta na libaya, ye mpe na libaya, donc totala na mapangu boye na bagogana. Donc azalaki petit na nga bureau, respect, poli, mais babisingaka nde babi mwana wana akoma impoli, nayebi te. Bon, ngai namona yango te, mais c'est normal, faza na esprit ya, hein, esprit bamama na ye kati na ye. Nayebi ke atamboli mingi, akepa ba Vue de Loin, banani, baepela, voilà. Mais aza mwana oyo auti na ndako na ngai, ngambo nazwi ye na ndako. Donc c'est qu'il faut tout contredire maloba epe. Te, epela kosi, ye moko aza conscient, ayebi ka kosi yango wana. Kosi ye moko ayebi, alobi bongo po amike septième bagarre oloba, donc eza bongo te. Ok, voilà, septième bagarre, merci infiniment. Donc on peut vraiment témoignage non, en gros. Et puis bon, mpona mwa eloko mwa moke, nini mabe oyo omonaka epai ya patron na yo, oyo peut-être lelo oloba ezalaki mabe, mais ntango mosusu epesa mpe leçon, ndeti nini? Mabe oyo na banda omona kati ya président na nga Roger Vika Mungiri, azalaki koyoka litoi moko, litoi moko bandaki koyoka te. Défaut na ye nde yango wana. Okoya boye, défaut na ezalaki yango wana. Okoya boye, bisi président ta likambo sete masali, basali boye, oui, asali, basali boye, yaka tuna ye pourquoi osalaki bongo, mais atunaka te. Mbala moko achange le méthode, soki na rôle, mbala moko abomi yo, bien asali eloko moko boye, donc sans ya kotuna yo. Apesa suspension spirituelle. Voilà. Molimo. Voilà, merci beaucoup. Septième bagarre vraiment ouverte, hein, mesdames et messieurs, vous le comprenez. Merci à tout le monde. Surtout merci à Steve qui nous assiste à ces moments. Merci vraiment. Steve, on a grand journaliste. Un grand journaliste, vraiment, la politique oblige donc à défendre la politique. Il y a ndenge akosakana te. Mwana nakuta azalaka Steve wana. En tout cas naopesi ba merci mingi. Nazalaka mosusu, nasalaka mpe émission moko ya politique, nasalaka bozoba na politique, donc nazalaka vraiment ke mosusu na question mpo nayebi ayebi politique mingi. Omona benge mon fils, salanga eloko boye, salanga eloko boye, salanga eloko boye, mwa patimere nazoya na osala elo yango. Donc vraiment nalingaki mingi ngai nabwakelaka motu fleur ntango aza na bomoi, ntango azali. Balobi fo kokumisa motu vivant. Voilà, elingi koloba te ke non, ntango kaka akei mpona bana, ah Steve makambo. Non, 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 neti Eric là, c'est mon petit, mais azalaka so afandi eloko soki na ye akanda, so afandi alula lwanga mpa mapapa. Orépété, alula. Na ye aza mami, mami tu es jolie, mami, ah même mami, ça va, ah mami. Siko esalaka nga, siko omoni ya nazoba, esalaka nga siko esengo, ovandi na baleki na yo, bazolula yo, donc osentir plaisir, voilà. Voilà, vraiment. Et voilà, mesdames et messieurs, ça fait du bien. Esali nga esengo kozala na basera boye, bandeko ya boye oyambi na plateau. Elle est vraiment ouverte et ça se passe bien avec nous. Merci infiniment. Voilà, tokende na yo malem malembe, toshite na biso awa. Mais lelo programme na bino contre famille ya Mondweri, et surtout yo, naloba bino te, yo nde na bana ya Mondweri, na mwasi ya Mondweri, ça se passe comment? Ambiance wana eza kaka ti lelo ou bien? Oui, ambiance wana eza kaka ti lelo. Mama Yvette Mbuku, napesi ye bambote ebele bisika azali na bana nyonso. Mama Yvette, osolaka ne mingi na bawhatsapp, neti so na Kenji na batournage ya Kikedi, biso nabeteli mare tour, napesi ye mbote nyonso. Balobaka yango na télévision te, tovanda, tobeti masolo, toseki, donc mare aza bien. Eloko tosengaka kaka, tosengaka toujours baoyo balingaka ya Mondweri Vika Roger, ya Mondweri abwaka bango banuméro ya mama présidente na biso ezalaka toujours na nini en ligne. Okobengaka mpe boye, ah mwasa Mondweri, nalingaka Mondweri mingi, natinda ntango quelque chose, bana oyo balela te, basomba ta saki ya loso, ezalaka bien. Eza teke lokola akufi boye to enterre neti sikoyo toza na besoin tosalela ye tombe na ye. Ti lelo esalama te. Toza na besoin tosala président ya biso Roger Vika Mondweri tombe, e tosenga kaka balisungi kaka oyo kuta libanda na oyo kozala na kati ya mboka na biso, mpo na biso mpe bana ya Lisboy, mpona tobongisa mpe esika ya papa na biso. Donc voilà. Vraiment, oui, ça va faire combien de temps? Est-ce que sobe bino bino nyonso tout, nga na préféraki bosangana te? Oui, tosanganaki. Nauti koloba, lobi tozalaki na réunion, lobi ezalaki dimanche, tozalaki na réunion na Njili na baprésident Esobe, président Kikedi, presque ndambo ya bato ya Lisboy tozalaki wana, bavie Gau. Tosololaki, tosoli mpe makambo ya groupe, ndenge tozongani, tout ça, tosala union na biso mpona kosoutenir nani, mémoire ya président na biso Roger Vika, na ndenge mpona kosala mpe tombe na ye. Tolingi tosala eloko moko ezala bien, ti moto azoleka alobi ke non. Omoni ke Bale Mondial akendaka, batia kosalela ata monument te. Ozomona ke basali mpe ke na Njili, na kati ya Njili basali monument ya Roger Fika Mundu Abike. Non, ah, icône oyo asalaka eloko moko boye na kati ya Congo. Ebale Mondial abandi kosala bavantard na ye, mais ya Mundu bato bamo balobaki non, a exagéré. Mais na koexagéré na ye wana, bato bakomi kosepela nango. Ozomona tala so abadaki non, nga vraiment nakotambola, nakosomba nakozwa bapoto nyonso te ya courant yango, nakosala bambanzaka mundele. Soki otalaka bambanzaka mundele yango, mpo ngombe mobimba ekota na kati ya Voilà, tala niveau. Donc bato mosusu bakóma na ba comment dirais-je, na bavantard wana, grâce mpe ya Roger Mundueri Vika. Donc so bosaleli monument na ye, basaleli mpena na kati ya Njili, batie wana vraiment. Donc bato bazoleka, babike non, oyo c'est Mundueri Vika Roger. Ekozala mpe kaka bien mpona mboka na biso. Merci beaucoup. Eloko wana osoulevé wana, c'était une bagarre pour tout clôturer. Mais et pourquoi pas banini na bino bozalaka nango, baassociation na bino ya baartiste comédien nini bozalaka nango, pourquoi pas bosalaka babiloko wana, bokotisa dossier wana et tout? Baassociation na biso, toza na baguerre mingi. Neti nga sikoyo naza na Pakosiko Femme, naza coordonnatrice na Pakosiko Femme ya président ya biso Anosanzo. Naza mpe na ANTPC, naza partout. Donc pour l'instant naza na Pakosiko Femme. Touti kufala mpe moninga na biso comédien na Njili. Donc omoni ke baartiste bazobouge te, mpo yebi ke non, ayebana te. Soki azalaki artiste moko ayebana wana, engeki komake mama Olive Lembe esunga biso boye na boye na boye, mama Denise Nyakera osunga biso boye na boye na boye. Sikoyo basali appel te mpona mwana mobali wana, mpo bakunde mpe mbeko bima jeudi. Ozomona famille ezolela, bato bazolela, kufi aza artiste, mwana Njili, ayebani mpe na Njili wana mpe. Ozomona, malgré tout ayebani monde entier te, mais ayebani mpe, ajouaka. Ozomona, donc tolinga to honore, to honoraka kaka bato bayebani, ce n'est pas bien. Balobi toponaka te. Tomoni ke artiste akufi, boke tosala ndenge président Masumu aye, tosala bosa, tosala bo, tosala bo, Anosanzo aye, tosala bo, tosala bo. Oyo mpe kuna kundaka bato, soki bato bakufi, adestinaka bato, aye nani mpe Masamba aye mpe, tokanisa mpe aye, bon, tosala bo, tosala bo, tosala bo. Otoninga mpona baassociation ya biso, eza plateforme esangisi baassociation nyonso tu wana. Yango sikoyo nazopesa, ezaka ndenge. Oui, c'est bon. C'était une bagarre. Sans rancune, sans polémique. Hein? Déjà pour sans rancune, sans polémique, ça, on va finir avec septième bagarre aussi, ça n'a septième bagarre. Je sais que tout ça l'émission et à l'émission. Merci. Merci. Nous allons pas mort. On continue toujours pas mort. Nayebi te, un mot, ozalaki à l'aise na kati ya? En tout cas, très à l'aise. Ozala mpe na bon garçon, bon tonton, omwana mobali oyo ayebosola bien, ayeboloba bien, ayeboyemba bien. Baquestion moko ezanga ntina te. Moto mosusu kaka oyo mboka na plateau, kaka mpona baquestion moko boye, kaka mpona batala ye. Mais nzoka nde mpe so amoni wana ebandeli, babaye na ya longwe na ye, batiki ne yango. Tolingaka boye, otuni motuna oyo bato bakovanda badécouvrir eloko oyo eza na kati ya motu wana. Vraiment, nabwaki bafleur ebele. J'ai aimé vraiment. Continue boye, émission na yo ekende liboso. Nzambe na lola atiakoka toujours loboko, makambo ya bien ekende. Balobi ke bisika bato basangani, mabe ezangaka te. Conseil na kopesa kaka, donc bozala toujours unis, soudé. Ya mabe soki eye, bovandisi, bobongisi. Donc eloko na osenga bino ka yango wana. Donc bocontinue toujours kolanda septième bagarre. Oyo alobiki, amoni ke bisika nalezaki na lobeli omo sepelisi ete. En tout cas, nasenge bolimbisi. Napesi numéro na ngai telefone, ezali +243 89 39 708. Wana namoni mwana mobali oyo asponsorisaka septième bagarre sans ke atala mire, sans ke atala wapi. Ye soki atali kase, atali poche na ye. En tout cas, alobi septième bagarre ifali amela, asepela, aseka. Wana namoni batata Borifin, l'homme de Kingakati. Talaka yo, moto moko bien, moto moko Nzambe oyo vraiment protégeaka septième bagarre, oyo vraiment azalaka na souci ya septième bagarre akende liboso, aavance. Batata Borifin, l'homme de Kingakati, là ça n'engage que moi-même, septième bagarre, mobali ya mwindu. Merci na bisika oyo mpo bayambi biso. Soki boza na besoin bomona septième bagarre, bisika répétaka, na répétaka na Busujano 120, na hôtel La Fleur, mardi, jeudi, de 9h à 13h. Naza wana. Wana bokomona ye moko Patrick Ibanga, le multiplicateur Miki Rouge, na restaurant. Bokomona ye moko gérant Freddy, sans oublier moko patron ya La Fleur, patron ya La Fleur, honorable Justin 2 de vraiment. Papa ya bana ebele, papa moko bien, papa oyo asimbaka 7e baga na motema malamu. Wana nabosani te, namoni ya biso ya ngai ya motema, leki na ngai ya motema Florence Kantu na Canada, na bana nyonso mbote. Wana vraiment nasengi yo mpe merci. Merci na bandeko nyonso oyo bazalaki na biso nzinga nzinga. Merci vraiment na Léa Soki, mon ami personnel privé. Merci na Aminata, ma copine. Donc nalingi bino mingi ndongala, donc nalingi bino mingi ba camarade na nga nyonso, maman Véronique Biaka, je t'aime vraiment beaucoup. Nalingi bino nyonso tout vraiment. Merci à toi 7e bagarre. Émission na komona ngo eza témoignage avec Bob Molemo. Habité renoncé bango kaka faut baleka. En tout cas totalaka bisika nene na kotia misapi na biso, talaka Bob Molema, mobali moko bien, garçon moko gentil. Tala kaka émission na biso ya kitoko, témoignage. Atuni mituna me na suka il faut témoignage ezalaka. Oui, émission moko kitoko classe. Botala bisika nini ya kosabonner, tosabonner kaka massivement. Ok. Merci beaucoup. Merci beaucoup 7e bagarre, mesdames et messieurs. Libanda na yesu bomo ezate. Bisous, bye. Bye. Hey, émission. Kota na Jordan toi Ivan TV. Kota, kota. S'abonner na yo ya ya. Kota, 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 kota na Jordan toi Ivan TV. Kota kosepela. Kota na Jordan toi Ivan TV. Kota komona eh. Bakage ezali awa, ezali.